commencer le 26 et le 27 mai. Donc ça commence le 26 et ça prendra fin le 27 mai. Donc c'est 2 jours de convention de 18h à 22h. Et le thème, nous allons parler de le feu de la rédemption. Le feu de la rédemption. Et nous serons là avec le bishop Nengese et 5 femmes, les femmes de feu. Nous serons là avec le pasteur Fifi Nengese. Nous serons là avec l'évangéliste Nicole Maha, l'évangéliste Cathy Eka du ciel et le pasteur Brigitte Teka. Vraiment, vous êtes bienvenus. Prenez votre agenda. Écrivez ces dates le 26 et le 27 mai, de 18h à 22h du soir. Et notre communiqué, donc, nous sommes aussi, nous travaillons en collaboration avec Gwemani Foundation. Gwemani Foundation, nous avons pour but aider et donner l'espoir à ceux qui n'ont pas l'espoir. Mais avant toute chose, je bénis Dieu pour ce moment, mais je ne suis pas seule comme vous le remarquez, et je laisse, comme vous avez entendu, Gwemani Foundation, notre manager, yeah, the chairman of the foundation. À vous la parole. Hello, je me présente, c'est Obed Gwemani. Moko ya bandeko kati ya Gwemani Foundation azo. Ouais. Amen. Et nous avons notre sœur, sister. I'll let you to introduce yourself. Yeah, hi guys, my name is Nova, and obviously I am partnered with Obed, so we work together, and yes, that's really what we do. Thank God, God bless you. Bien-aimés, vous savez, la Bible nous dit, celui qui donne aux pauvres n'éprouve pas la disette. Ça, c'est écrit dans Proverbe 28-27, la Bible nous dit, celui qui donne aux pauvres n'éprouve pas la disette. Mais celui qui ferme les yeux est chargé des malédictions. Des malédictions. Je lis en lingala pour une meilleure compréhension. Toza na Proverbe 28-27, Bible lobi na biso nini, na tangi na kombo na Yesu. Moto oyo akabelaka bato bakelela, azangaka eloko moko te. Kasi oyo akanisaka bapasi na bango te, azwaka lisuma. Lisuma, c'est-à-dire malédiction. Oyo uti epai na Nzambe, parce que yende a inspiré po bakoma makambo oyo. Ngam na lobi yango te. Donc, pour lisuma te, esengeli na muke oyo ozozwa, okantaka pe bato bazanga. Yango na thème na biso ya lelo ezali giving hope. Giving hope, on est en anglais, donc donner l'espoir. Donc, toujours donner espoir na banane. Et pourquoi? C'est pourquoi je laisse la parole à mon bien-aimé frère Obed, Aïb Sabissonko en profondeur. Pourquoi donner, donner l'espoir, pardon, giving hope. Ouais. Topesa ba espoir na bandeko nyonso ba perdre espoir. Donc to se basé ming pe na Congo, aux anano base na biso parce que je suis congolais aussi. Tozo pe sa espoir pourquoi? Parce que tozo mona makambu nyonso zo lekana comment les bato bazo souffrir en général. Et puis na moi muke o nzamba pesi biso, na moi pe intelligence o nzamba pesi biso. Tobaki pourquoi pas to aider pe bandeko baza kuna parce que to e barelo moko biso ba toza na Europe. Toza un peu na moi comment dirais-je na ma possibilité par rapport parce que awa rosanon ne fait ça avec one pan au côté na Powerland or anything au kolia. Mais au moins kuna na kini mutu azata na sans frontières. O ezake asombate lo kolia o boy donc a habité à banda wapi asuka wapi. Mais na grâce au nzambe a pesibiso que to en Europe yango pe totala ki tobi pourquoi pas to aider pe bandeko parce que même na Bible nzambe abi ke moko asuka na otuna abino j'étais à l'hôpital nazaki na prison orandenga visiter osungaki ngaite. Donc pour moi na lingaki vraiment est dans la cannabis parce que la bénédiction ça s'arrache. Donc tozolinga un peu que one day ata na ozalate to jour na jugement quand même na présenter ba œuvre nanga oyo pe tout ça là qui naissait donc c'est ça ça vraiment beach na biso et puis tozana toujours dispo pour na ko sunga bandeko nyonso baza na Afrique. C'est ça yango tolobaki ke tozo give hope donc parce que bango na situation baza na ngoza na kola ba perdre déjà espoir mo boy.
Donc, comme État que Congolais, tout se soutenir en 100%, c'est pour ça que tout ça vraiment wana pour na moi mkio tout meka tout aider bango. Donc, na été aussi c'est non vous appelez le baksa. To be honest, I'm just going to add on top of what Obed said. It's basically helping those in need. It's helping the people that have lost hope in life and helping those who probably don't see the need or the reason of leaving anymore because they don't have anything. So as young people, we know what we have. We, at least here in Europe, we have something. We wake up every morning. We don't really stress about what we're going to eat, what we're going to how we're going to dress ourselves and everything. But however, they don't have nothing. They have absolutely nothing out there. And many of them is, if they don't either sacrifice themselves, many they do prostitute and so on, and others have to be outside in the cold, in the rain. And if they don't do none of this, then they don't get nothing to eat. So as young people, we realize that the people out there in Congo, like ourselves, they have nothing like that, and we're here wasting it, or we're taking advantage of what we have. So we decided as a good initiative is to think about those people in need. And it's not only something that we want to stop only in Congo. The reason we say Congo is because that's our motherland. That's where we started. So growing up in Congo or being born in Congo is, we want to give back to the Congolese because we have to also think about people first. So by starting with this foundation and that, we hope that God will help us in order to extend it and not only help the Congolese, but help those people in need. It can be in any other country. It can be here. It can be in African country, Asian country. If we have the possibility, we are more than happy and more than willing to do so. So we only ask for God's help and anybody else there who is touched by the Lord, if they are willing to walk along with us to achieve it. To be God bless you. Beloved, you listen to what our beautiful sister just said, that it's all over the world, wherever there's a poor, wherever there's people in need, we're willing to help, but we need the God's support and your support. You are watching us. You're wasting a lot. You have that little that the Lord bless you with. You can also come to rescue those people. You can come and help. Hallelujah. So we can give hope. We will try to give hope by the grace of God to the hopeless. Amen. Donc, moi, on a vu ça sur le bani. On a vu que, en tant que jeune, baso mekra, basalaka, bapesaka hope. Donc, bisungi, espoir. Moi, bisungi, on a baso pesa pelikia. Moto, on a fait que there's life out there. Ngai pena vivre bien aimé ozo sala musala oyo senga kinzamba tika trona ya mais lokola nzamba sala kaka na mutu à travers mutu zala kana la bénédiction et okomona oyo nzambe akosalela yo et ça linga pasi mona ndenga zolo balobi toko toucher partout oui toko toucher partout parce que il y a les pauvres partout, they are hopeless everywhere in the world. We're not stingy, we're not selfish just for Congo. Yeah, we start from Congo because the situation, the political situation is very bad, really bad, yeah. For situation is more mabe, you want to so bad, mais our eye will keep an eye to other people as well. Even here in England, where we live in, this is our country as well. Yeah, we are from here, because if they ask you where you from, you say, I'm from UK, I'm from London. Here, Tokosala, we'll do here, we'll do everywhere. Hallelujah. That's why we need your help. Because the Bible says, dans Proverbe 21:13, c'est lui qui ferme son oreille au cri du pauvre, créera lui-même et n'aura point de réponse. Donc, pauvre, a déterminé que quelqu'un a moto à zana posa li sungia na Congo. Balobi o azole la partout. Donc, mission na biso. Tozota la partout. Tobi ke nzambe na biso aza illimité. Nzambe na biso aza kolobolo na palata. Bien aimé, il y a qu'au joindre biso to présenter vision la biso au toza na mopa ina nzambe parce que c'est déjà opérationnel. Donc kanga matoité, bible lobi c'est lui. Donc oyo akokanga litoyi na ye na kolela ya mobola. Bien aimé, mobola za moto oya zangi. Bien aimé, soki to eli bino bilili. When we bring the video, omona neba ninga bazako kele na façon moko bien aimé okanga motema te. Yobi tia siko na place ya mutu wana, put yourself in that person's shoe okanga motema te. Yangwana sans pour autant tarder na niko soni ni Proverbe 21:13 c'est lui qui ferme l'oreille, pas oyoki. Là où tu es, ozana matoi. Là où tu es, you got ears.
Donc, au yoki biso ndenge tolobi, la Bible nous dit ne ferme pas l'oreille parce qu'ils sont en train de crier. Ils sont en train de pleurer. Ils sont en train. Et ils sont dans une situation. Ils ont rapport à la situation politique parce que nous sommes apolitiques. Mais, parce que nous sommes dans le dernier temps. Les attentes, ils passent et continuent na mokili. Ils ont na Congoté. Ils ont partout. Mais plus, ils sont ça dans la ndenge ya Mozambique. Alléluia. Yango balobi oya kokanga litoi na cri. Po batu wana pasi ba olela. Même awa so moni bato wala na nzela, il pleure, malili, hiver. Na Congo bato ba mai ekoti bandako ekoti mai bazolela. Bazolela kolela na bango. Eza po nzamba tika trone te po nzambe bien aimé c'est une grâce. Obi so bisali kana la bénédiction. Na nzela na onde nzamba pambola. Eza grâce ebele. Yango na lobi susu papa obed. Bakisi la biso lisusu. Po chairman na biso eza yo. Alléluia. Elo ngalo ba Amen. Et là, c'est vraiment biblique en plus. Parce que c'est totally même histoire à Abraham. Nous avons appelé ça qui est Isaac. Nasuka singa sur Isaac. Pour nous, il y a une façon de faire atala après bénédiction. Est-ce que aux assos obéissants envers ma parole nanga à mon avis que Abraham angara salangotia lo bagi nini atiki et andenge morope nabiso bato zaliawa eza nga zango te que ezake peut-être na osungate non eza comme na zango comme offrande nanga na opesa parce que offrande ezaka te que kokene na panier église pas au cheka raboy c'est fini non OK eza pe moko ya ba offrande auto sala. Parce que tant que nous avons des bandela bike na otuna ona zaki na hôpital tuna nini wako talangate. Ça veut dire que bande ko na ngazo abango no kola ke Jésus. Donc na zo abango vraiment no kola ke na biko OK Jésus yeyo. Nga na osala nini pona aider. Na sali par nanga o no setika la parce que ndeto osala ngo toki pinman ke to bandi to zona nu fomo côté o ilor mo côté non. To osala ngo ezake to api ba jeune. Parce que na rosa na rappeler ba j'aime ça pourquoi pas na rouler na moi car na sala bo na ça pe vie mais tant otali ke obi oh lelo à quoi sert bon na gagner no samukili lorsque am nanga et dans un jour juger liboso nzambe pourquoi pas na bandano na iloko est important ou est que ko aider bandeko parce que après ababi que toi na vie éternelle ou est likolo vomena wela na sana bolamu awa et puis nzamba ebindeni ako récompenser biso à la longue donc il y a vraiment que tous arrivent à na posa ya ba aide bande ko moko au monde peut que a se senti touché parce que ils a vraiment parti kota la pena moi na ya 2 ans 3 ans donc azana parenté a ne lote ayebi na nuté que hop ne sila habité na obanda ndenge nini na osala nini bon exemple be to zandet bande ko pena que o baza ba ofele ba yebi passe wana esalema esalara mais or qu'est-ce que yo za kuna passe mais aux en Europe aux quand même na moi eloko mais ce que muto ce que azana parenté azana famille ayebi lokote ce que ba lokote na l'état to lokote ouais ba lokote ce que na nzela donc ayebi te banandeni c'est pour ça que tunga que Women Foundation ezalawana na to assurer que éducation quand même il y a jeunesse il y a l'homme no ba biso ezala vraiment donc ils ont la réussite quoi et donc côté éducation côté ni pour parce que toi ouais là non t'es que exemple que ouais toi la mon balata non toi on a vraiment que liboso mind na bon vraiment que ils ont moi sagesse que donc moi sagesse au bas on vraiment école na ndenge éducation éducation ya nini donc tout ça vraiment na yango toi vraiment na posa ba ya aide ya ndeko na ndeko parce que nous Women Foundation tout ça que exemple que tout le bas oh bo pesa biso bo tout ça là non. Donc numéro vraiment ils a affiché wana soki kutu wana pour ça que you know ngana osala ouais donc soko butali que peut-être ngana participer na boé to repesa pe numéro ya bandeko ba en Afrique au bengi au rosa pe participation na part na yo na ndenge na yo teni mais vraiment toza vraiment uni yango to singa na ba jeune nyoso pe ba Holanda biso na ba mama na ba ndeko nyoso toza vraiment na mitema na donc nga tozo ba vraiment ko ka bano to boti to ba parents na biso to ba yaya na biso ba leki na biso donc tango zo zo ba on aura parce que babi biso nyoso bana nzami to za famille donc to zo ba on aura la famille to zo donc vraiment yango to sala moins fort wana ke to sala ta moi musala nzamba tindela biso na sia mukili donc ouais
Et puis, tant qu'Abraham a accepté que Isaac a hésité à quitter. Donc, on dit, quand mon père singa, a directement, a bon même moi. Et puis, tant a zwimbeni, pour kata moi, na kaliba singa. Qu'on a dit, stop. Le Seigneur, qu'est-ce qu'il a dit? Il a dit, c'est maintenant que je vois que tu m'aimes. Ouais. Donc, Abraham, la Bible dit que c'est l'ami de Dieu. Nous avons appelé ça comme instruction, bima, qui est la place pour nga na kotinda yo, va, kende sika kitenda ka ba parents na yo, kende sika nga na kotinda yo. Après si moi na Sarah, na aja ki mokolo. Nzamba zalaki na ye pembeni. Oh, ba tumsu ba ye barate, il y a certaines choses qui sont la bossa na nzamba, mais nzamba benga openda ami intime. Because there's a difference between friend and best friend. Alléluia. Parce que wana Abraham a comme qui best friend de Dieu, puis bah ça là qui alliance, nous avons révélé qui alliance. Père de multitude. Donc à celle là qui est makambu, il y a minene ya koleka. Alléluia. Ya ngone za na yondeko. Tant mususu yo tsaka no libodo, so no pe lipamboli na Nzambe. Oui, Nzambe lo la pe funga mapono ko on donne à celui qui donne. Donnez et vous sera donné. Mais ezana makambu mususu ba benga ngo ba sacrifice. Oyebi no bisote. Peut-être que zomi tuna ba bimeli wapi. Comme on a pas commis Obéo, ça Obed. Obed, Bwemani, évangéliste Mimi, Sister Nova, Toza est belé, Toza ka boité. Toza boité, donc, maman Zali, nous sommes évangéliste, n'a pas jeune, n'a biso, ça l'enza bébé moussou bazali, par la foi, n'a dit que bino pe bozali. Amen. Donc, Tozo Sunga, Tolobi crie à pauvre. Frère Obed, le comment très important, le que yes soit kotuna, yes. Balobi na suka Yesu tanga kwa na bokonzi na akokabola na loboko mobali akotia ba brebis. Allez na loboko ya mwasi akotia ba chèvre siko ba brebis na nde akotuna bango akoyisa bango lobi boya bokota bolia na ngai tangu na zangaki bopesa kingai bo visita kingai mais na loboko na ya mwasi akobenga na ba chèvre wana ko na bango ba buku wana ko na bango ke bokende na moto pona kozanga ko kabayaya pona kozanga ko sunga bango balobi leo nini yo zangaki to pesa kiyote leo nini biso to pimela kiyo alobi tangu bozo pimela kaka bato bozo mona na miso za na ngai nini yango moni vision na biso oyo ezaka pona babola oui to sunga bato bakelela moi si disais so terme babola ezaka terme lobamaka po bible ezoloba alléluia pozo totali na 28 na proverbe 28 29 avec la biso nini moto ezala proverbe 28 27 babi na biso nini 28 27 babi moto oyo akabelaka bato bakelela donc bobola na bakelela eza moto azangi eloko eza insulte te donc tant yo osungi bango c'est à Dieu babi celui qui donne aux pauvres prête à Dieu donc tant yo so pesa moto akelela ozo defisa Nzambe Nzambe siko atika na nyonga motu te akozongisela yo frère na biso alobi ke Nzambe akotuna Yesu akoloba bino bango pe bakotuna tosalisaki yo ntango ni abi ntango bozali kopesa bato wana leo bozovisite bango leo bozoyamba baoyo bazangi bandako eza ngai nde bosalia badefisaki Nzambe Nzambe afuti Nzambe afutaka na suka mais afutaka mpe na se awa po biso toosala ngo tomona mpe gloire na Nzambe bien aimé yo mpo komona yango kolelo bibino nelangana nga na bandako na bino bino bosa mosala nga mpe nakotela bafamille na bino akangaka maduso banga bayiba na vi na yo bato nyonso to bangi bayela yo na ndenge mabe ofrande na yo eza koganga halleluya ofrande ekoganga ofrande oyo omonaka bien aimé babonté oyo tosala mpe na Nzambe ebikisaka meme malade osisi to bohôpital okasaka kotunzakani okomona balinga bakoleka na difficulté yo ekomi facilité mama makambo bango bazwaka solution te eza kopesa po tozotouche motema na Nzambe Nzambe akobimisa belie ndenge abibakisaki mpo na Abraham abina sala na ye nini te nakokomisa pauvre te tala Nzambe aboyekolebisa Abraham abimisi mpate azalaki ombre ya Jésus azalaki image ya Jésus yo Jésus akokota na ndako na yo Yesu asatangisa ye makila mpo na Abraham omoni moto apesaka Nzambe asalaka n'importe quoi mpo na ye po asepelisa motema na yo alleluya bolatisaki nga lere nini bolesaki nga ere yango yango lere baninga basangi ata bilamba lere baninga bazolela mpo nde toza boye tozologe ba basa toza na nombre ya bato oyo tozologe na bafrere na biso moko bacourant bamai bango bafuta eloko te mpo baza nango te
kolata na bango yango na lisapi moko emataka nzete te loboko moko esukolaka ekosala bamisapi moko esukolaka elongi te toza na besoin soutien na yo epuis tosukaka kaka na wana te projet eza molai mpo yesu tozolanda makolo na yesu mpo toza na jesus full step na kati tozolanda le pas de jésus yesu asengi tovisite baprisonnier na baprisonnier toza na projet ya kokevisite bango kala te tokende kotala bango balobi tolanda makolo bitambe na yesu alleluya lolenge ye atambolaki lolenge ye alingaka yango wana tiki nano sister nova you have something to add on what you just said. With these kids, it's not just, obviously we're not just asking, oh yeah, you have to have just money or just clothes or just anything like that. Obviously those are really good. Yeah. But also we're helping them in terms of like education to teach them something in order for them to know and to learn also how to do something. Yeah. Because here we have education. They teach us how And free. free education. We don't pay for it. And they teach us how to be somebody in life. So you can be whoever you want to be, a doctor, a GP, a lawyer, and so on. Yeah. So these people, in order for them, they have a gift. Everyone got a gift. But in order for them to know what a gift is, we have to help them. Because they don't have, like we said, given hope. If they don't have a hope, they cannot search for the gift they have within them. So with our help, yes, with our support and help, we can get them to become somebody in life. So with the little we do, one day there will be somebody, and then they can start helping others. Yeah. So the aim is not just to help them, but it's also to make them helpers to others who are in need of those help. I like that. And so we work harder, and that's what we ask anybody out there, anything that they know that can help and benefit. It can be a small or a huge thing. It will always matter, because they say not only big things will matter to someone or will make an impact, but it's also the small little gestures that you make will make an impact on someone's life. So even saying thank you to someone here, we know it does change something. It's a blessing. Yes. Someone does something to you and you know, okay, by saying thank you, that person will be happy. Though, you know what? They, at least they recognize what I did. So us doing what we're doing for these people is all, we're not looking at it for us to just say, okay, yeah, we do this, or we're going around, we're helping people. No, it's not to do it for us, but it's to do it for what the Lord is telling us to do. Exactly. Because according to us, we can try to do anything, but without the Lord first, then there's no point of doing it. Yep. So we put the Lord first in everything we do. And then by doing so, we know that people out there will also be touched and will be willing to support and work, like I said, to be and support us to help these people. And you never know, these people can be helping our family back home as well. You never know. So we don't know the future, but we know the present. So we know where they are, and the aim is to achieve a better future for these people. Yeah. And really, that's what we are really in need, and that's what we ask for anybody out there. Anything that you know you can help with, please contact us. The number is there. Call us, talk to us, tell us how you want to help. We are more than happy to tell you the details, or any more details, anything that you want to ask. Feel free, and we can let you know. Amen. I like what you just said. You know, the ideas you have, you brought, I mean, that's the aim. And you brought them to let other people know. Beloved, may the Lord bless you financially. May the Lord bless you with new idea, opinions that you can bring. That will be your contribution to what we just say, what the vision is. You know, you're more than welcome. Any opinions, any support you have, anything you need to add on what my sister said, Emma Bob just said, you are more than welcome. Those are open. Because I like what Sister Nova said, that without the Lord, we can't do nothing. We put the Lord first. Because the Bible says, seek first the kingdom of the Lord and his justice, and the others shall be given to you. You understand? Because we're seeking the Lord. We're asking what to do. He's the one who gives us all those ideas, all those innovations, everything. We depend on the Lord. And you too, you are watching us now. We pray that the Lord, our prayer is just the Lord to bless you, to tell you, to move you, the Holy Spirit to move you. Amen. Don't be stingy, beloved. Think about others. You know, the Lord blesses you so you can be a blessing to others. It's a chain, like you say. Yeah, they have talent in them. Yes. They have something in them that they need to expand it, to come out. But without our help and support, they can't do nothing. They can't do it by themselves. So we are there to sustain, you understand? To sustain them, to help them, to
Because they have a lot of skills. Yes, they Yeah, do. they got Yes. skills, and some of them They are all need to learn. gifted. Yes. Yeah. Yeah, to learn, so they will discover what the Lord They put have, into yeah. them. So we need you, beloved. We need your support. You can be from Congo or from all over the world, Anywhere. any part of the world. We still need you because we can do it in Congo, in Nigeria, in Ghana, in UK, in America, everywhere. We are international foundation. Believe me. Amen. And by the grace of God, we'll meet all of them. We'll get there because our God, all the silver and money and gold belong to Him. Yeah. Yeah. So if we put God in action, He will act. Amen. Hallelujah. Yeah. We're going to move His forward. We speak Lingala and French and English. English. So because we say we are international, we need to reach everyone in the world. Hallelujah. So you're more than welcome. Hallelujah. Yeah, elo penangela baksiza peut-être to zana projet mo to salango to leka to lo bango pe ici stand to comme already I think na fin à juin ou bien juillet. Oh, yeah. Ouais, et ça to sala moi dina mo pour na fondation et tu invité puis moi ouais to tala peut-être que ça ouais, et dans na UK awa na East London donc to leka pour to préciser tant to comme already. Et l'autre, on a tout ça, les que tu peux inviter moi, jeune, ou peut basalia, ou basala moi, activité, ou basala nini. Donc, dans toute chère expérience, il y a vie, bisognoso, to me la moi, ya kumela, moi, musique, donc, ils ont vraiment le mot, tout ça là, toi, tout ça vraiment, pour ça que bisognoso, comme uni, donc, avec Dieu, tout tient liboso, donc, tous allons vraiment unis bisognoso. Donc, on est dans un projet toi nango déjà, donc j'espère que tant que ça me la biso, tant barolinga, tu relèves susu, tu préciser na adresse na news to ça, mais numéro ça déjà wana, ou attends pour cette information, na détail nyoso a bengi kaka, maman Mimi tonga, to sister Nova, donc tu peux ça no ba quand tu rendu news et a elo ndenge eleke là. Ouais. Les jeunes, c'est l'avenir de demain. Nos jeunes, ils sont là pour nous relever lorsque nous serons faibles, fatigués. C'est la force de notre vieillesse. Bien aimés, soutenons l'œuvre parce que nous sommes là, en tant que parents, en tant que mamans, pour soutenir nos enfants, nos jeunes. Et eux aussi, ils ont ce souci-là de soutenir les jeunes. Ensemble, ils vont former une équipe très très forte, bien-aimés. Tu es vraiment le bienvenu ou la bienvenue. Entrer dans cette vision, nous allons tous travailler pour la gloire de Dieu. Nous allons travailler, aider les autres pour la gloire du royaume. Alléluia. Notre Dieu nous a placés pour que nous soyons aussi des canaux de bénédiction pour les autres. Hein? Ne formons pas nos mains, ne formons pas nos oreilles aux cris de pauvres, de ceux-là qui pleurent, qui sont dans leur rue. Et certaines personnes, comme ma soeur avait dit, il y a certains enfants, des filles, des garçons, on les appelle des shege, des shoot kids, et il y en a d'autres qui font la prostitution, mais c'est involontairement. Parce qu'ils n'ont pas de moyens. En tant que femme, en tant que fille, je vois même sur YouTube, tu vois une fille de 11 ans, 12 ans, et elle sort déjà avec des copains. C'est inacceptable, bien-aimé, c'est inacceptable. Mais par la grâce de Dieu, parce que ce sont des choses que l'Éternel n'aime pas. There are things that the Lord don't even like them. But ceux qui t'ont télémis, si nous nous levons, nous disons que non, nous allons, par la grâce de Dieu, sur ce que le Seigneur va nous donner pour aider ces gens-là, je crois qu'ils vont arrêter tous ces caractères. This kind of behavior will stop. It will. Yes, will stop. Parce que mokili, nandenga mabe, bazolinga biloko mabe bongo ekota. Pour bâtir surtout bas na perdiction, attendre na souka ba keleli felo. Mais biso le quoi totelemi pour la royaume. Le royaume des cieux, ezaka makambo koloba loba te ya ozwa lobiko. Ezaka makambo abstrait, ezaka makambo ya concret. Des choses que nous devons voir et vivre. Et comme ça nous allons voir la main de Dieu. Bah, si tu crois, tu verras. La gloire de Dieu. La gloire de Dieu qui est manifeste, qui est palpable, la gloire à Dieu. Moi j'ai vu, j'ai des témoignages là-bas, oyo, bazalaki komona lisungi ezalaki te. Mais tosunga bango pe dans le passé, ba mona gloire à Dieu qui va kumisa monnaie nanza. Comme moi na biso lobaki, si quelqu'un dit merci à cause de ce que toi tu as fait pour lui, ce merci là va aller tout droit chez Dieu. Merci on a apprécié peut-être yo qui est pas ça merci te. Mais yo so mona ka makambo no mo bezo changer. Ozomona kaka ba situation mo
bolamu epolaka te. Bolamu epolaka te. Ezalaka emmagasiné, bien-aimé, gloire à Dieu, j'aime ça. Bolamu epolaka te, bien-aimé. Bolamu epolaka te. Bolamu epolaka te. Je vais vous dire une chose. Au moins, c'est la bamboko oyotoji grâce à Ozala. Obi pourquoi bakenda liboso? Baleki bamboka musupe kana na ba ressources. C'est parce que bafungola mitema. Bafungola mitema. Et puis nakala, ils ont connu des guerres. Parce qu'ils paient la passe, ils ont été colonisés. Bamboko kato vanjoi. So balandi histoire. Ndenge UK banda. Every pass. They're talking about the people who shaped the UK. It was not difficult. It was not easy. Fermier, the hunters were here, you know, things like that, the Romans come in, invasion, this and that, this king was in, and guerre, wars, soki vanda parce qu'à un moment donné, à une date, je crois que vers les années 1600, quelque chose, 1700, le temps qui m'a bango, il y a changé la constitution, quand il sait qu'il va toujours dans la global power, quand il y a système, il y a free maternity leave, il y a free school meals. Par contre, ce système, il y a basi ba voter. Donc, bah changer qui va système belé pour nous couper ça pour easy life. Bah même changer qui m'a camboné système à boka la bango échanger. Bah comme le lot capable, il y a quoi aider batu. Bah school bah banda qui a mikié. Bah bito tia quand même ofele et comment munene. Alléluia. Les lots na yuke soko ye. Soko zimo mukanda na même aux ana mukanda te mais aux ana moi loko ba opesa yo. Parce que bah yebi secret à ko donner. Baza la basambeli, aza la sambelité, à cause de la béni. Parce que la Bible nous dit, quand tu donnes, il te sera aussi donné. Mboka na bango même échange. Pour la ligne, il demande et où t'as a few people. Ma famille n'a pas le même. Je sais, what do you think about? Je vois that woman in the UK story, that Nightingale, Florence Nightingale. Il y a ça, ma kambo ebele. Ba mia shiro to so mona. Yem tabane kiango. Atie fona ye, le lo ba nursery. It's all over the UK. Pour la ligne tena ba mboka mususu. To sala yango pe. Ba Margaret Thatcher, premier ministre ya liboso ya mwasi. Ils ont fait ba marque ba époque. Nous aussi. To banika ka ba jeune biso to pesa bango chance. Ndenge tozana na Congo bele tona ba Margaret Thatcher. Tozana ba king, tozana ba roi, tozana ba président. Mais surtout pesi bango opportunité te. Moyen o ezakati na bango bima ezate yango tozana besoin de soubi. Yango vite fait ngé pena a de l'homme parce que tant la Bible todo prier nzambe batolo bango pe toujours nzamba changera te azande mondinga zalaki donc azalaka ndemoko. Tant au président biloko surtout pour nous donner pourquoi est important. So na vu net exemple moi na mingi ya Bible. Moi moi sona o akota ki prophète et pas naye. Azalaki na eloko te. Après ça ki prophète oyo kaka ye azalaki nango. Balobi tant prophète akei. Babiloko o kako ya Elijah I think. Tant kaka prophète akei to moni oyo salema ipona ye. Toujours azaye kozanga et l'oroté donc et se multiplier qui toujours donc et l'oro ya ndemo pe expérience na opé ça peut-être personnel donc depuis to bani mo makambo ezake atan ne fils que wampa na poche zanga raté ouais parce que ezake nzamba bi que peut-être oh you know na chebino na service ya ba parce que batunyo so totanga na Bible so totali bien nzamba za pambola bango pona kaka bénéfice na bango moroté ozamona toujours Abraham Moïse, batunyoso, population zayeka toujours na sima. Donc, il y a des mots pende tozalara, to bake, nzamba chabiso toujours na service ya batumisus pelisus. Donc, tozala batmo ke, tant to sala boy. Et zala boy parce que pourquoi balobake, tant o epesi, o yeye bate. Pourquoi parce que tant o yopesi, o yumte recevoir yango. Donc, et ça vraiment est le moins important. Il y a un vraiment surtout tant la Bible ming, o comprend mambana, o comment ça mamsu. Donc, depuis tout le monde, dans mon temps, moi, Bible mingi, et comment que moi, prière, et comment au moment où on a besoin de même Salomon a dit, moi, tout est vanité. Au comment au talibobi, pourquoi n'a gagné, à quoi c'est bon à gagner, et l'autre nyoso, tant bandeko, ou yanga ba souffrir. Parce que nous disons que, ouais, j'aime mon pays, j'aime l'Europe, j'aime, oui. Mais est-ce que aux autres salanines? Parce que tout le balobani tu es na mukili to la mission au nzamba salaki évangéliser ya osala boy lorsque est-ce que yo zonga c'est ça a kabol na bande pourquoi biso to sala eloko o ezake tozo zalaka donc kaka biso kaka ouais c'est ça
bien pouvoir. Donc, pouvoir ndenge nini. Donc, eloko vous mettez surtout ça sur histoire mususu ta prophète ake ndeko wana mwana na akufi atako lela vraiment ke ba pesi mwana prophète abi na oyo geste oyo sali okobota ata na ozonga ce soir ozana mwana prophète ake atira kipe aboti et après tant mwana ayo kufa ayibise kutu mobali ayibise pe susu mobali teke oh mwana kufi mobali atune kaka ndeni mwana binini mwana za bien tanga kei alobi nini mosa ndami yo lobaki boy nakangio nango après mosa ndami tamba kei ba nini ba sambel pona mwana seni ala muki et ngolo ba nini ke alliance to don oya sala kiwana iganga ki toujours et dans kola asali hotel moko boy oza ke a présenter liboso nzambe ok nzambe lelo lobi ngape na ta na bi oh so na za na problème parce que to lo baka nzamba changera te o nzamba za ko sala aza capable a sala ngo a ko sala ngoka et pourquoi nga lelo na zanga so na tebo na bi nzambe ok nga na zange bon bato yo tena sima na biso donc toujours nzamba ko luka nini a pambola na mwa mukeka ka ke pona bandeko donc faut que nous masala na vie na yo pour encourager bien aimé oui ngala na koma na mboko yo na mwana na sana mwana nga bébé na koma ki homeless j'avais pas de maison place à kovanda ezate na zape na mukanda te na ngacha mboko na mwana nga na maboko ozomona na kena home office na esala ba problème moko boye il fallait na que les provinces na boye ngalo bingana amta province te na kola bien na ba mboka te ngalo na Londres na province na boya ngunga bingaka na Londres na londonienne oko fise kanyi il faut que nanda kuna yo baboya kite basuka kina bangongai nazaka toujours reconnaissante mais akite ngai pona ndenge oyo na nzamba lobi ko sala oyo li et na koma ina passe bien na lala libanda ko fils na lala na ba carton nazo yembe na nzambe ngana binzambe omoninga yo bengangai banda ko mwana ngana kola mwa bien na grâce ya nzambe mina ina boka oyo le besika na ndati makolo epesa melingai natiki grâce makambo bien kuna na Afrique mena yawa eza yo mtotini ngana mboko pona yawa par hasard siko ngana ko mona ba pasi ya boy valise kuta ko cha bilamba ezate bien mena oyo biso makambo solo valise bilamba na sachet na mwana tani ba carton siko na eta wana to komi butu malili na finiki mwana nga omoni ba mama omona ka net next balala pemena ba fulu na ki bongo na lali na mwana papa bimisa inga na ndaku na lobi seigneur so déjà volonté donga na sala boy na osala boy mais na ko praise yo amen na ko kumisa yo na circonstance yo kolongwa nzambe te pona mona oyo sala na finanga na mona ba poto oyo avana sa mwana mukie opambola papa na ngazo memanga na poto lelo nga na komi na poto na nea ki mukolo na yebi ki osaka nzambo obongwa na te na yebi ko sala ya minene po nazali otanga na ligne ya destinée ya kopambola même si na akina ligne ya kopambola mate yo za nzambo a changer situation alors na yebi ko kota likambu nanga na tiki yango na yebi ko sala mama na bosa ni passe na bandi ko adorer nzambe police ya zwingai bakobomba yo baketanga na hotel ngabi yeba ka otinda ba ange ngana akuna te ngana ko adorer kaka mais ndenge lobiki kotonga hotel na ko remind seigneur ngabi seigneur lena ina Afrique ekina batu musu baki ba homeless ngana so bango na oloje ba bana biso ba ofana na sima batu ba omona kutute na opesa ba ombi ko akulia batu mususu na muki opesa na pambola bango même na ba billet ba kenda pe poto mais seigneur mais si ko ngana zo nyo kwama ndakute seigneur Jésus ngana lali sabat na ba chambre ofele mais ngasi ko na libanda il faut qu'on rappelle à Nzambe bola mon bien amen pesa pour un jour ce qu'on sta ko rappeler ngalo bipe na nga moko te suna mwana ngana sala na nga mutute am oyo asa ya yo ndo sali ochena libum nango pesi epema loko agara kanga ina zamba na bi seigneur na taleli yo soto kokufa oyambaka milimo na biso mais que ta volonté soit faite et puis na tangana batu ba sekanga ba biyo na tawo oza mukanda wapi mutu no sabanda osekanga oza no mukanda ti libanda bakambu nyonso papa penda kuté ya ke côté nenga pe na tikali côté nanga mais nzambo basakana kana ente na ye kozonga o mo fils tininga sur la province donc il to iser muka bengi ngalo bi français lo bi sister kende vas-y ngapi seigneur na ese o mena okene mena ndako na botika mo pesa nga ya bien o moni ngai o mona nga boete na fiki na sala ga bien
batalinga tala bile bifo bangoloba Déclarer, na ouais. expliquer bon bitala o eza ba circonstance na fiki na zaka très bien tala boy batalinga balobi eloko tobika mindele bato ya système bakotinga na bis na komi na province place otolekaka bakitisaka bato moka ya mwa malonga boye nga bakitikanga na place moko lokola boye namona bakitisinga sikoyo wana ya kitoko ngabi oyo eza bandeli ya makambo navandi wana ti na mokuse nayebisi bandeko le ndako minga bingaza na moto ya mboka te province ya nango bien eza nango babete bandako ya kitoko mais nga navanda na ville nana mission na vie mission ya nzambe epuis nazoyimba nazoadore basiste tolingi na bango babi nini toza na bapapier te we don't have document tozokoluka bapapier yo ozala osokola moki you don't care you singing happily no say hey I'm sorry omoni mpesi ngai nati makolo nga ange gabriel akoto mikael akoto kingdom nde ya nzambe yaliame bomona motete nga na omona yango fo nayemba fo nasepela nakumisa nzambe après un mois natika bango kuna mpo bango basala 3 ans bamosusu basala ba 5 ans balingi na bapapier te nga asali 1 mois lettre ye oh non ozwi rege nga alobi nazwi rege nake sikoyo londres bien omoni mokando bobombeli nga obopesaka te elanda nga kuna babi mimi you never get your papers because landeli nga alobi ya nakei elanda nga kuna soki eyeba oyebisa nga botindi nanga balettre nanga tabino bosakalaka la foi la foi c'est la ferme assurance des choses qu'on espère et on dit quoi la démonstration de celles qu'on ne voit pas. 1 plus 1 égale 2 yo de soki nazwi de nanga déjà naosomba lipa ya boye naosala boye nga alobi mokanda de ezoya nakangi bilo nanga nasongi london nazwi place ovanda na vai nanga balettre na balettre elanda lettre moko eya tofungola lettre jour nakena okosamba sollicite nanga balingi bacompliquer sollicite juge mtakati abeta can't you see that woman is pregnant leave her alone amen juge mtaka toucher jabi leave that woman alone she's pregnant juge asiliki c'est toi pas comment ça maka ange gabriel a bigo silika les choses se passent dans le monde spirituel mama les batikinga wana nazongi so c'est ta mimi there's hope they give hope to the hopeless amen I saw a woman she looked at me she didn't know that I had problem nothing she looked at me she said come apesi number apesi number call me if you need the help this is my number non c'est un seigneur ozo move anga ozaka na London non zonga mboka te mama bwana ekosala 1 mois demi na moni lettre moi enveloppe pa moni ya kaki amen afungula lettre non tete na ganga te amen nasina démontrer ki on nasina ba ki merci Seigneur à l'avance ben mes places aux alliés loba merci Seigneur à l'avance oyebi na zo mukanda bandako elandanga et puis je bapesa nga na bapesa nga ndako ya sika mutavanda te clé oyo efunga mabweta yango nyoko matetala nzambe so bapesepeli so ndenge fort obeda lobi un cas ezala raté et puis depuis ce jour là jusqu'à présent on a kufanza la te amen bana nga bavanda kitoko natambola makolo te obiso nzambe osala fort loba yango mpona bato baza kuna ozoluka ozonyoka banzoka secret sa monga na kosunga ba oyo baza nango te ntango na rappelaki nzambe atali na konti nanga na ba oyo nasala alobi te mama ozoloba eza ya solo ndenge mwasi oyo la femme tsunamite alobi ngai nasengaki nanga bino te bamonaki bonte bolobi bosali bolamu mwana akufi soki mpe yo osalaki bien aimé ekozomona ezosimba te loba parce que lipamboli ya daniel ekangamaka na ciel nzambe asapambolaki ye moyini akangaki yango ntango daniel akotaki mabondeli nzambe asalaki nini atindaki baange na ye baye kokitisa lipamboli bene me peut-être nzambe asasalela oyo ya bolamu mais omonaka te parce que c'est bloqué quelque part yango wana joindre biso tozaka wana mpona kosunga wi toza mpe wana topriaka toza mpe na baministère oyo tobondelaka nzambe tosala nyonso bien aimé tosala nyonso et puis mpona avant napesa parole mama nasepelaki na joseph likambo lobaki pardon ya roi salomon magazaki mwana roi alandaki batrace ya papa na ye david mais à un moment donné la Bible nous dit que le Seigneur apparut à Salomon à tout nier qu'est-ce que tu veux que je te donne que je fasse pour toi Salomon a raisonné à l'obi donne-moi de la sagesse
L'intelligence. Sagesse pourquoi? Afin de conduire ton peuple. Allez, sagesse c'était pour naïba nenge baluka kambongo. Sagesse loko anga na ahua naïba ko vendre sala na mbende langa na nyokola ka batu ponga na sala bien. Ou bien na renya kana dominer batu loko na ahua pesa nga penza do kozo mona tangu na ko eba satir ke wa wana. Alobite sagesse nga na zo senga yo. Pona batu obi oyo lobi batu bana simba nanga. Babi demande à Salomon avait plu à l'Éternel. Bien aimé, oui makamusufu lo baka et puis ça fait nzambe pe esengo. Mi boya tia baninga liboso. Balobi l'amour is put others first. Tia baninga liboso. L'amour voit l'intérêt des autres. Tangu nzambe tali Salomon. Et puis quand tu parles, parce que Dieu se tombe le parlera. On ne peut pas mentir à Dieu. Il est l'omniscient. Il pénètre dans les pensées. Attendez que Salomon a qui c'est parce que c'est qui n'a souci à bas. Alors dit Salomon, je te donne la sagesse. Pas seulement la sagesse, mais quoi? L'intelligence. L'intelligence et la richesse. Dans son richesse, il n'y aura aucun roi. Et il n'y aura aucun roi comme yo. Au moins, pensez aux anango. Qui que ça la partage là? Amen. Et ça la mutu moko tenet yo, na ndenge na yo, na lolenge na yo, ça unique. Amen. Ya wana na moni bien aimé, ce qu'on lui voit soit biso bien. Eza makambo eza teke o lisapo o projet o to koninga miko sa sala kayango déjà. Amen. Bakena ka déjà ba classe. Amen. To pesa ka déjà ya kolia. Yango boni to to boya ki to na projet, pesa bomo ko mama solo. To koya na bilili po le to na flash to e produire. O moni a balobi giving hope. Tem na biso giving hope na moni batir giving hope to hopeless. Mama tell no you We are giving hope to hopeless children. Awa pe yango yo. Goeman Foundation. To za ka Jesus full step to za ensemble na biso to latite to za ka bato giving hope nyoso tu wana Goeman yeyo bobanga kombo te. Mama mimi mboka te yo boko ko ba sa baba. Amen. Mama, you have something to say. May the Lord help. Amen. To be honest, I just wanted to finish to say that do not look at us just because we're young, and then you might say they have no experience. You know, that's the whole point why we say we are in need of you guys out there. If we have the mothers out there, they have experience, like we have you, Mama Mimi, obviously, at the same time is giving us advice as well. So if there's any advice there you want to tell us, you want to let us know, or any ideas you want us, you know, we are still studying. I'm a university student. I'm still studying and I'm working at the same time. But yet I still sacrifice the little time or the little what I have into this. So if there is something else that you guys want us, in order to grow, to be better people in the future, tell us, let us know, give us your advice, and yes, we will take into considerations. We're not going to look at it and just ignore it or just listen to it and ignore it. No. Everything that you guys tell us, speak to us, any communications, we take it into account, and yes, we put it in practice in order to grow, because you know, like Mama Mimi said, that we are the future of, we are the tomorrow, basically. We hold like the future. So, along with everybody else out there, the youth, the parents, the mothers, the kids out there, if we are together united, we can make a change. You know, it's not the end yet. We have the capability and the possibility to help people and to make a change where change needs to be done. And yes, we are young, we know that, but we need you to help us and work along with us in order to make us strong, because yes, we're not perfect. We're not, we don't have everything out there. We don't have all the knowledge out there. But we always need people by our side to do something. You always need someone else to support you. By yourself, yes, you can do something, but with people, we can achieve bigger things. And that's basically the aim of it. Yeah, na bingi pe ba mama oyoki ba na tunde bazolo ba baza young bazolo ba responsabilité. Bongo yo mama va nous talanga yo papa. Toza na basali ya nzambe me baza muke toza na besoin ya yo mama, yo papa, yo grand frère, yo uncle, ya kandingi mwana bazolo ba.
idée oyo oza nango, opinion oyo oza nango, tokozwa yango, tokoconsidérer yango pour permettre likambo oyo kola ba jeune na biso pe baza na besoin ba advice ya ba conseil ya biso mikolo. Alléluia. Boya tosunga. Bien-aimé, nazomona tozoloba Congo esali boye, esali boye. Tosuka kana parole, tosuka kana ko benda na benate zalaki boye. Bible lobi na biso biso toza batu oyo tozozwa na side ya God. Bien que la Bible dit donner à César ce qui est à César et à Dieu ce qui est à Dieu. Oh etali César le quoi impôt to kofuta na biso. Oh etali ma politique biso peut toza na ngote biso toza na ngona ndenga bonzambe. Yango to bengi on de ko na biso oza chrétien. To banga te po to koma kaka soko oza pena mwana nzamba solo ya ko joindre biso. Amen. You are a youth, you believe in God and you have that heart of helping. Come and join us. Those are the numbers on the screen. Call one of us. Call Oyomoni Nzamba Tutio na Motema. Call us and tell us what you think, your support, your contribution, how you think you can help. Give us hope so we can bring that hope to the hopeless. And then you will see the results. It's not just we'll take it and then we store it. No. You will see the result and we'll give you feedback about what you did, about your action, about your contribution. You will see the feedback live. Because we're doing everything is operational. We're at work. It's working already. We're feeding them by the grace of God. We're paying for their school fees. We're accommodating them. Yes, we put our own house for them. Hallelujah. We're paying for that house for them. Hallelujah. The electricity bills, everything, the bills we're paying. And the skills that they have, we need to help them to achieve them, their goals. You know, they have dreams that they don't know from where to start to fulfill that dream. But the Lord is counting on you and I to be the channel of blessing for those people. They're not just young, they're young, they're also grown up with them. I saw there's a mom there. Yeah. So next time, beloved, we promise you that we'll bring the video. I will put, if you tap, there's a seat. There's a link. Give all the details so the beloved can go. You can go there, you are free to check, and you see what we've done so far, and then can join us. So, your koti, or mona dia musala o esi e salami. Eza ya masolo ya masaputi. Esi e salami, to luka kaka, to lokato lobi, to sangana, to kende sango, liboso, et puis eza pona esengo na biso, lelo bango soki bazwi ndenge mwana biso lobaki no banzama pambola yo, abeki tongo bango bakozwa pe témoignage. Amen. Bakosunga pe ba hopeless mususu. Alors, apprends-moi à pêcher. Au lieu de me donner un poisson, tant que tu as un mbisi, yango to ke le penza liboso na mo kokoso. Mais ce qui tozo la kisa, ndoko yango, boaka pachaka pam. O boaki na kat nebali, mutu na mtoke na kwena akolobo ya mbisi. Pe okeya wa mazo na awa sola kumule zo bima awa motakosenga moninga elite biso toza na moneti na mboka oyo so ba moni muta osenga mboka na nzela so polisi amoni ofaya ko bebi ke mutu nyonso bakoma na mo capacité ndeko lobi mama possibility capability ya kosuka yozo senga ndenge ni fo balandela yo sika na mbanga ya nini tangu so mona senga bongo aboya kofuta ba bills alinga na makambo apa abima na nzela pa boya na kofuta ba bills eza yemoko meza teke mboka oyo muteboye ko so ba boye so za muta awate baozong sa otam so sala ba papete to makameza bien te baozong so na mboka no ba otika te o souffrir donc bien aimé mais babandaka na pasi na mboka oyo lelo ya bamboka musulu kwa ba Nigeria ebonga pona bango moko basimba na ka loboko na loboko helping hand bien aimé to simba na loboko to ko sala difference. Amen. Hallelujah. Things will change then moi na biswa lobi papa Obed moi 2 minutes maman 2 minutes bongo na clôturer. Bon, autre rôle, jeune, nous tant au cas, tu as quand même anytime car tout ça est disponible. Bon, à partir de 17h ou 16h30, tu as déjà une vidéo. 16h30, 17h au Mona. Ouais, donc na Instagram déjà sur Betika Gwemani Foundation, vidéo nous sur vraiment Zalrana et puis Instagram, Gwemani Foundation. Na Instagram. Instagram, no.
na Instagram so betika Gremon Foundation et bima déjà wana. En plus pe na numéro ka so be numéro za affiché wana déjà donc na to zape na groupe ya WhatsApp to sala ozake ndeko nyonso oyo asungaka oyo ezake acontribue na eloko ne donc eloko vraiment tosala eza soki totindi mbongo tozala to make sure donc motu nyonso azopesa tobaka ok tocotiser déjà peut-être étant bon donc ntango totindi yango tozala mpe reçu totindeli bandeko nyonso na à partir ya WhatsApp to à partir donc ouais donc mbongo nyonso otiaki peut-être to exemple 10 livres donc eza te ke toke na totie 9 livres 50 non totia vraiment 10 livres nyonso ouais donc to commis yango donc ndeko nyonso vraiment oyo aza na posa ya aide or anything donc toza wana soki mpe ke oaide tokoya mpe tolakisi mpe récit tolakisi makambo nyonso et puis soki mpe oza na posa oaide bango directement ouais tozwaki ouais donc bavideo nyonso eyaka déjà la prochaine fois toya nango to soki mpe oza na posa oaide bango directement donc osali biso ka si na numéro eza affiché wana topesa mpe numéro na bango donc oza mpe na contact na bango donc oyo nakoba bakisa nzambe apambola biso donc samedi prochain ouais. à 16h30 okomona papa Obed akozala wana po apesa bino basuite mosusu amen my sister loba pena lingala Lingala is really funny. No, I prefer to say maybe in French. okay. No, but en fait, je voulais juste te dire que merci de prendre votre temps de nous écouter quand même et que Dieu vous bénisse et bah, on espère bien que bientôt là on aura peut-être vos coups de fil et même de nous dire, de nous parler, de nous dire quelque chose, qu'est-ce qu'on peut faire. Et comme Obed a dit, bah, la semaine prochaine, bah, on serait là encore, on va vous montrer ce qu'on a fait, des petites œuvres qu'on a fait. Et nous demandons seulement que Dieu nous bénisse et prier pour nous. Et Amen. donc il y a vraiment ça. I'm sorry, I'm going to say in English. I really want to say this is not something that happened just out of the blue. It was something that the Lord told us to do. There's nothing such as accident or coincidence. It's when the Lord He tells you what to do, and by obeying Him and doing His work, you will move forward. Amen. And this is something that He told us to do. And I know there are people out there that the Lord is touching their heart and He's telling you to do something. And please do not hold it back in. Do not be, how can I say, selfish or stingy to yourself. But really know that every little thing you do, the Lord will bless you. Amen. And if you do it with your heart and you trust the Lord, like Mama said here, she told her testimony about the little that she did, and the Lord blessed him with what she did. So the little that you do, remember that the Lord will always bless you. His hand is not short to come and bless you, and His ears are not closed or deaf for Him to listen to your prayers. Amen. A lot of us, maybe our blessings are held back because we don't want to bless others. So by blessing others, you yourself, you can be blessed twice than what you do. Amen. So we just pray that you will really put this into your mind, and really may the Lord bless you and let us move forward from that. Amen. Zamba Pambola Vino, may the Lord bless you all that watched us today. I know that the Lord will bless you. When you see that blessing, I'm sure by faith, I know the Lord is going to do something for you. Amen. That's something I prophesy that you're going to see it this week, from the beginning of this week, that's starting tomorrow. That thing that you get, that blessing, don't forget to come and sow your seed. Call us. Get the number already. If you get the number, you will see that blessing. Amen. By getting the number, that means you're walking by faith. Amen. Alléluia. Amen. Donc, bien aimé, ce qu'on a un numéro, et là, si qu'on a démontré déjà foi na yo. On le dit, Seigneur, na ne côté, mais na yo qui va kambo yo nga la vie na nga numéro. Nzamba ko tinda, nzamba ko pesa, na nzela oye mo kwa yebi me yo mona ngona maboko. Ko simba ko tatoli. Si ko tango tatoli ko zalo kwa safira na alliance te. Amen. Yo ko kosa. Tana musana na nzambe, oyo ko mona ke ko pesa po yo ko zanga te. Yango to bandi okondela, po nzamba fungula. Lola pona yo tolandi oyo za touché tobondeli na kombo na Yesu Père éternel yo za nzambe yo kosaka te yo bongwani te papa toye liboso na yo na kombo na Yesu ko abandonner foundation oyo vraiment foundation na oyo za na link na Jesus Full Step Ministry na maboko na yo po ezaka déjà na maboko na yo
papa ba bien aimé o balandi biso o baza touché o baza na posa ko joindre peut-être bazo banga bazo mona ba ko banda ndenge nini ba ko banda wapi papa yo za kolo olo na palata maintenant na ebi par la foi lole yo ki biso tika lole fungama maninisa na lole fungama bénédiction na yo papa e banda ko kita na ndako ya moko na poche ya moko na moko ba idée ya sika papa e banda ko kota na mutu ya moko na moko ba apport na bango contribution na bango ya prière ya finance ya ba idée ya ba opinion oyo zo uta souhaite na Saint-Esprit oyo zo sopa katikati na bango na ebi ete nzambe ekosala makambo ya minene yawe yo travaillaka na nzela na mutu tika yo pambola bana na yo oyo azata la besoin apesa ta lipa na oyo azangi apesa ta secret na oyo azangi alleluya afuta ta minervale na mwana moko na veve moko akanisa beneme kanisa ndio kanisa kila femme tsunami kanisa ina lolenge oyo azana ngo bosenga meet that person to his point of need because you are God. I know you sala kama makambo amine sala na vina bango na ebite papa yo sali yango to pesi yo merci po ete yo sali papa na bandi otika équipe mobimba ya Wilma TV na maboko na yo pambola frère Robert pambola sister Nova pambola pasteur Bishop beba na nzambe nyonso balandi na kombo na Yesu tika lokumu kembo masanjoli ezonga pai na yo na abandonner pe bande ko na biso oyo baza na Congo oyo bazela kalisungi ko uta lesika oyo pesa bango nzoto makasi esika bavandi nzambe yo za pourvoyeur esika biso tokokite na ebete nzambe yo ndozo kokisa poza nzambe miracle bongwani te oza nzambe oyo multiplier ka mapa na mbisi ya mokepo na 5000 personnes obongwani te na ebete osala ya minye alleluya lokumu ezonga pai na kombo na Yesu amen. Amen. Bien-aimé ezalaki bongo émission na biso oyo ya giving hope tozaka pe na Olive TV chaque samedi de 14h30 à 15h. Donc ce que moni biso te toleki samedi on a donc samedi na mususu ozanga comme évangéliste limité bien sûr on a pe ba ndeko nanga ba moleka pona toteya pe oyo ezali maloba na nzambe soza nesika kobondela te oza na besoin mona loboko na nzambe aselo na ba dimension oyo eza palpable tozaka likambo te le Seigneur pouvoira le Seigneur bo nzambe na sasa nzambe ya abstrait aza nzambe asalaka makambo emonisamaka po tate lobi merci Jésus obotaka te oboti osimbaka eloko te mbongo te mosala te po osali lisungi ezalaki te eliki ezalaki te pe eliki ezongi couple lien ke pantana pe ezongi nzambe azosala ba miracle. The walking miracle God, the object of trust. Il s'appelle Yeshua Mashiach. Tika pambola yo. Tika pokwa oyo za pokwa oyo eliki apa ina yo. Na ebi etezaka pona oko sunga te me kimia pe kota na ndako na yo. Haleluya. Po vandi oyo yoki awa to pesi yo grâce na nzambe. Oyo to ye nango na plateau oyo. To centre yango na ndako na yo. To tindi yango pa ina yo. Tika ba ange ba garder ndako na yo. Tika ba kina na Yesu Mashiach. Et to sele na ndako na yo. Et bate la vie na yo. Pe kimia grâce bonté na nzambe ezala bino na libota na bino nyonso na ba jeune nyonso ba nyonso tu otozala na bango na Bwemani Foundation na Jesus Full Step nzamba pambola bino tomonani à la prochaine occasion si le Seigneur ne revient pas. Que la paix du Seigneur reste avec vous tous. Nous vous aimons au nom de Jésus. Amen. Bye guys. Bye. Love you so much guys. Thank you. Mobimba nanga ye ezangulu na yo elevation nanga ye ezamawa na yo bitumbe komela kinga nafungola miso namona mampinga ya banjelu babundilanga ye balongisanga ye nazwa kimia ye natombola moto na abandona te o boyo zalaki nanga ye jusqu'ici tu m'as secouru jusqu'ici tu m'as secouru Ebenezer jusqu'ici tu m'as secouru malgré mes fautes, mes faiblesses, jusqu'ici tu m'as secouru.
ozali capable ya kosala na moto makambo ekokana te na bisika ye auta ozali capable ya kosala na moto makambo ekokana te na famille abimeli balukanga na molili bamona ngai te bazali frappé d'aveuglement molimo mosantu arapelaka ngai bilaka na ngai mpo nalemba te na abandona te oyo ozalaki na ngai jusqu'ici jusqu'ici tu m'as secouru jusqu'ici tu m'as pas laissé Ebenezer jusqu'ici tu m'as pas laissé malgré mes fautes mes faiblesses jusqu'ici tu es avec moi mon centre jusqu'ici tu es avec moi au bois kangate nanzela molai jusqu'ici tu es avec moi jusqu'ici kino lelo jusqu'ici bamuna balemi bazelaki chute nanga jusqu'ici pas à confondu jusqu'ici namoni bolingo nayo jusqu'ici tu es avec moi merci Jésus je peux dire Ebenezer parce que jusqu'ici, tu m'as secouru. Un jour, pendant que j'étais abattu, je disais, Seigneur, tu m'as laissé. Tu m'as ouvert les yeux, tu m'as dit, Moïse, regarde. Regarde les adversaires qui sont autour de toi. Regarde le diable qui veut te détruire. Si je te laisse une minute, tu seras fini. Je t'ai jamais laissé. Même quand tu me sens loin de toi, même quand tu as l'impression que je suis loin de toi, je t'ai abandonné.